liwaya ya janifai ekomi kokende mbutu na sens ke batu ya réseaux sociaux ba journalistes bafandi na poto na Europe bakomi kokotisa conflit kati ya famille mibale wana. Nanu mutu akundami te, liwa eza nanu ya mobesu, batu baza nanu ya kolela, motema eza nanu ya komata, nanu ya kitite. Tozoyo batu na mutu aza koyana ba version na ye deja, batu nyonso baza kofinga kaka soki labrine. Mwana mwasi oyo, ata aza na bamabe na ye, na minichi oyo, tango ya kolela. Nyonso boza koloba mpona Labrine, famille ya Janifai baza kozwa ngo kon baza komema makambo ango contre Labrine. Famille ya Labrine pe baza wana bakozala obligé ko défendre mwana na bango. Alors problème eza boye. Nanu Janifai, notre Franco repose après si causa tiaf beaucoup fait na na nini na milier ya ya théâtre na biso ozan o mérité respect au mérité qu'aucun nayo estengeli et sangi sa famille et zongi sa kimia na kati ya famille. Malheureusement que communauté na biso toza ba pauvre toza ko dépendre na ba visibilité tozo dépendre na ba vie tozo dépendre na ba mbongo ya YouTube ya WhatsApp ya TikTok na ba makambo na nyoso yango bozomona molimo ya Janifai ekomi ya kosakana nango. Mama oyo soki la marraine soki atito. Mama naebite soki ayebi makambu ya foyer ya Janifai, naebite soki ayebi realite ya vie. Batu bakoza la couple. Ndeko na biso oyo Labrine ndenge na yoki histoire. Ayaki na poto akuti Janifai na poto, Jani azalaki a bonne santé depuis ke bakutana. Babota bana mibale me Jani akomi na pasi ya kozwa mikanda yango nde bato baza koloba epesi ye ba crise epesi ba soki ba makambo ebele ba azalaki pe diabetique ndenge na nazoyoka na réseaux sociaux makambo wana e nyonso eza kosangana ememi ye na liwa bandeko tokanisa tobanana kososola tozala pe réfléchi na sansi mosusu. Il ne faut pas que l'on baka basi ya poto baza mabe, basi ya poto ba respecta ka mibali te. Toke ne na ba element moko ya base. Nazo lingana fe réfléchir bino bato ya communauté na makambu ya Janifai. Jeni ndeko na biso koya na poto azalaki deja mukolo. Azalaki na droit ya ko ya azalaki na droit ya koloba oui ya koloba pe non. Azalaki pe na droit ya ko spona mwasi oyo akokani na vie na ye. C'est comme si ba balani ba bota pe ba na mi balé et puis ba divorçant. C'est comme si la brine akenda et pas mutu mususu et pas wapi a bota pe mwana kuna esimba kite azonga ki et pas ya jani wana ne sika na ngina lobela ndeko na biso oyo tiko tika biso na tangu wana soki bino batu boza koloba la brine za mabe la brine za mabe la brine za soki ndenge nini nata wana soki Janifa yayebaki ke Labrine aza mabe apres kotika ye ake na maboka mobali mosusu aboti tina mwana kuna me kozonga na ye pourquoi ndeko na biso Jani ayambaki ye azwaki ye lisusu na ndako là où ça fait débat place azwaki ye pourquoi na ndako soki biso nyonso libanda tozoloba Labrine aza mabe Labrine aza mabe oui. Mutu nyonso azalaka na makambu na ye makambu ya bien na makambu ya malamu soki aza na faiblesse sexuelle ndenge bato baza koloba za mwasi ya mulaso aza soki ndenge nini bamama oyo baza kofinga ye mwasi ya mulaso eske bino boza milaso te bamama boza kofinga bamama misusu baza na bana pe ya bapapa diferent eloko eza kokamwisanga bapapa diferent bo boza kofinga Labrine bolobike mpona makambu ya mukanda. Makambo ya mikanda soki Jeni data oyo baza kokutana amoni ke kosimba te po selon ndenge tozomona na réseaux sociaux ayaki ye moko Labrine mutu amemie na poto te aye na marke na ye soki amoni ke simbi te alingaki azwa mwasi mosusu oyo akomona ke kosimba akopese pe mikanda ba oyo baza koloba mingi na réseaux sociaux ba mama baza na réseaux sociaux baza koloba baza kofinga baza koloba ke Labrine aza mwasi mabe aza soki ndenge nini mpona mukanda
babino oyo pendant 16 ans oyo Jenny azana poto 16 ans moi si nini oyo bino nyeso boza ko bazala ki papa du gorso moko ya bien mutu malamu bino sikana bolamu na bino na ba papier bozala ki nango ebele pe bazala ki ba célibataire ebele pe bazala ki na ba moyen ya kopesa ye mukanda ebele na entre bino boza ko finga la brine bozala ki pe na moyen ya kopesa mukanda botala la brine asali abwakisi Jani ake kobala mutu mususu ti baboti mwana donc wana iza play ba 2 3 ans pom mutu alinga azwa zemi mwana pe abota me okende ba 2 ans ba 3 ans nata wana ndeko na biso Jenny azalaki celibataire azalaki yemoko mwasi te na bino nyoso boza wana boza koloba mukande azalaki te est-ce que ye azalaki incapable ya kozwa mwasi mususu po azwa mukanda azela kaka la brine azonga la brine a échoué na foyer na ya sika esika kendeki aye azongi yemoko et puis Jani ayambie lisusu na maboko seke Jenny pe alingaki mwasi wana bino botala kape ba kote negatif kaka te botala kape ba kote positif ya mwasi wana soki Jenny ayambaki na vie azongi sie na ndako après ekobo seke Jenny Jani Versace azalaki na affection pa mwasi wana mika makambo ya mikanda na poto ebele oyu ba poto eza ebele na na France na yebite me awa na ba poto ya Canada soki oza diabétique chance eza mingi bakozwa yo a charge diabète parce que baby ki ekoboma yo bakozwa yo a charge sika Jenny de kona biso oyo azalaki kuna botanga na uti otanga mwa ba mwa eloko mike mike pona ba soins médicaux ya France kala mingi te soki malheureusement nepte so na kozwa ngona zongi sangona chila bino awa mutu ya diabete kutu na France nepte soki Jenny Jenny vient na biso Jenny azalaki na France soki azalaki na Angleterre so na France bazwaka ba maladie ya grave grave wana bazwaka batwana en charge bakopeso pe mukanda ma ezaka ka diabete te na ba maladie misu no ti kobosana diabete wana na pot na France bakozwa yo bakopeso pe mukanda sika eske wana pe ezalaki faute kaka ya labrine labrine mutoze ko pekise ko kende ko se soigner parce que diabete eloko boza kobosana eloko babengi diabete soki ozuka ka diabete eloko nyoso koyela yo eko eliminer parce que diabete eza makasi eza eliminaka eza ko boma nzoto ata soki ozu mwa tete mutuka ka muke okomona pe eko afekte o makasi sika soki azai deja ko pike ba crise azai deja na ba crise kare azai na ba azai ko pike ba crise aza pe na diabete sangani bande ko ce n'est pas kaka pona mutu oyo azalaki deja maladif azalaki malade se botali bien malade yango pe ebandika ka lelote ezalaki deja na bata oyo maladi wana eza kobanda ndeko na biso Jani ifalaki akende na hopital eloko sika na koloba na makambo oyo biso bakongole toza na defo munene biso bakongole totangaka te biso tolingaka bayebisa biso makambo totangaka te na ba makambo ebele oyo eza na ba na ba na ba site internet ya ba ya gouvernement site internet ya ba hopital totanga kati ezana makambo oyo elekaka nango biso kaka boye parce que on ne veut pas étudier on ne veut pas s'informer on to biso pona biso so to le to lali to lamuki to futi ndaku c'est ça la vie mais à part makambo wana ezana ba vie ebele oyo il faut ko s'intégrer na kati yango na salaka ba émission nanga oya ya nini baba émission na salaka ya nini ya motivation na Gilmas le motivateur kuna tunabisa kabatu il faut qu'on s'intègre na société sika boza il faut qu'on s'intègre na communauté place boza parce que soki o s'intègre bien te okozala na problème ata soki ozana mukanda te parce que ndeko na biso toyoki azalaki soki mutu ya gardien na ba McDonald's donc azaki na muka azaki kosala ata soki azaki mukanda ya batu na azaki kosala na sens wana erofani na poto pendant 16 ans 15 ans il fallait kozala na be formation parce que ozo zela mukolo kozwa mukanda ozala deja bien na makambo nyonso ozo tambola ozo sala il fallait pe ko s'éduquer ko se former pona ba soins médicaux oyo eza ko salema na France nini nde bako pesa mutu aza na mukanda te nini nde bako pesa mutu aza na mukanda et puis ata soko aza na mukanda te
comme droit universel, aux en a droit à vivre, aux en a droit à ya ba basic biloko moko de base ya vie. Je ne pense pas que ce qui ok na pharmacie, ok ce qui place nini, ata ce qui aux en a mukandate, ce qu'au sali au kanisi mbongo, ok au tala docteur pour na ba soin na médico na yo, ba porte tango seza ebele place nini au kofungama. Ou bien ce qui au monique aux en mutu aux en a aux en limité. Eza na basi oyo baza wana po na kopesa mukanda parce que soki wana nde il faut poza mukanda mais bo ba avoka misala ba avoka eza nini na poto wana soki bino boza na accès ya ba avokati eza na ba na ba avoka o baza wana po na ba sa domicile fixe ba avoka baza wana po na ba sa papier bango pe baza na droit avoka parce que eza ba droit moko universel soki nde kona biso jani azalaki na temps ya kozala na ya ko koseko ya kokotoye avokate ezape ba erere minene oyo batu baza kosala bozo wa leso na makambu oyo ba mama oboza na poto ba papa oboza na poto ba makambu wa mike oyo foko tako koyekola integre vous na kati ya komunote sika boza na ba poto wana boye ba ndenge sosiete eza kotambola botika ko incriminaliser kaka mwasi oso ki la brine botika ko incriminaliser ye na minicho muto atamo kote ayebini ne bomiye nano autopsie e bimite soki ezalaki tension eza eyela ka mutu nyoso meme mutu ya bonne santé mutu ya makambo okoza la pe riche oza na famille nyoso kitoko ozipe tension ba crise eyaka nango ce n'est pas parce que mutu akufi net la marine za koloba mutu akufi na ndaku na yo oza mutu mabe bat mutu akukufela wapi shei wana ndaku na ye mwasi na ye wana labrine azala bien azala mabe azala soki ya ndenge nini ye jejani aponaki kozala na mwasi wana bino nyoso okolo balibanda me ye na kati ayebi pourquoi azonga kana ndaku wana pourquoi bazala kana ndaku wana ayebi yango parce que soki azalaki incapable kozala na ndaku wana nde alongwa kala azap mutali bosote bazay belo balongwaka soki ya pona ekotikala c'est parce que amona ki sho apporta ki sho na e pa la brine sika soki mutu akufi na ndaku boza koloba kufi na ndaku ya me cheye mutu akufi la ka cheye mutu akufa kana ndaku na ye bo bino bolingi mutu akina kufa e pa ya likangu banga ki baloba nini soki akufa kana ndaku ya likangu elinga ke zala nini nenge nini awa akufi sheye epa ya mwasi na ye obino nyoso boyebi mwasi na ye la brine akufi na ndaku na ye bokomi koloba susu akufi na ndaku ya ndaku na yo oza mwasi mabe mama yo olobe oza na mobali soki lelo mobali no akufi na ndaku bakoloba nini mobali no akufi na ndaku akufi sheye na ndaku na ye où est le problème avec ça je pense que biso ba kongole tolingi TikTok mingi biso ba kongole tolingi tokomi kolakisa bolamu ya jani sikoyo tozobimisa mabeka kaya ya labrine pandan ke bino ba oboza wana boyebaki deja ki aza na problème bozalaki incapable ya kosalisa ye boyebaki ki aza na ba maladi boza wana bokende komela boke kotambola bofandi bokela ba restaurant bosololi boyebi ki azobela me botikala jamais kozwa temps ya kosalisa ye pona kozwa solution na makambo wana soki bozikomi kolobela mikanda boza kombi wana na poto o boyebi ke eza na basi misusu oyo bakoki kopesa mikanda pourquoi botikala jamais kokonekte ye na basi wana po azwa mukanda kasi ou bien se kozwa mukanda il faut kaka mwana mwasi ameka banzela boni po azwa mukanda oyo ba esimba kite ata soki ezaka makambo ya mwana nde kosimba te botala bato ebelo baza na poto wana eske bazwaka mikanda kaka po na basi eza na bato bayaka amonike ya mwasi kosimba te akoti makambo mosusu soit asali asile baba asile wana ba se deklare ba refugie makambo eza ebele ekozwa nango ta molai me ekozwa biso bakongole tolingaka makambo ya facilité tolingaka jamais babiloko oyo kolongo tolingaka jamais kolongwa na zone ya confort na biso mpona konfronte makambo tolingaka kaka tozala na milieu na biso ya kikongole toza kaka bourré na bamakambo wana ole fufu ole pondu olali olamuki c'est bon mais eza na bakongole misusu kaka na poto wana eri akome ase déconnecte nanu ake koyekola makambo ya poto ase imprégné na société
à s'intégraler à sa intégration totale namboka à comprendre le système nenge za kotambola et puis à zongi na communauté pour essayer à comprendre le système sika bato belé awa baza ko comprendre le système été kaka bilobela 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 mutu ayebo bilobela mutu sali bo bilobela mais na réalité bozo sali sa pe bato te bozo sali sa bato te bozo bomande communauté koboma bino ba congolais ya poto surtout France Belgique na Angleterre bozana ba congolais ya kala oyo balingaka te ba misusu ba régné pendant 16 ans 16 ans bozawa na bato belé bazana mikanda mais bozo bosololaka na jani mutu azangi mukanda boyebi bien que la brine aza problème pona ye pona pona jani kozwa mukanda botikala jamais ko sali sa ye mais le lom ko la kufi bokomi ko la salabrine mikanda e bongo bino bola bokomi ko la salabrine misapi e bongo bino bosali sa ye bozo ya pe ko lela on dirait bino nde bozo na raison bozo ya ko la kisa soki la brine misapi on dirait bino nde bozo na raison bino boyebi pourquoi jani azalaki kondima azonga na maboko na maboko na ye boyebi pourquoi jani azalaki koyamba toujours la brine malgré ki ndumbo boza koloba pourquoi ze koyamba ye pourquoi ze kondima ye nga nazoloba makamu na moni na réseaux sociaux soki na moni pe likambo ya mabe kote la brine na kosala pe video pona kolobela la brine soki la brine me na minute oyo pote ezala no mobeso batu baza kolela ça ne fait même pas 2 jours que mutu akufi déjà ba réseaux sociaux tondi bino nyoso la brine nde mutu abomie la brine bino bomona ki sikaza kozwa mbeli batu ebele bazoloba abimaki akendeki soki ba weekend azongi nde après 2 jours ba azongi na ndaku akuti akendeki soki makamune soki akimulaso kuzonga na ndaku boye akuti mobali akufi na yabite soki komino bino bozoka ba il pare mais na to eto zoyo kandenge baza koloba mwasi azongi akuti nani akuti ndeko na biso ti kukufa azananu aye mutu apesi directive ya koloba benga ambulance mwasi wana pe abenga ambulance donc ezape problème soki mandeko na botika bilobela bopesa respect na famille botika famille elela bino so boza na posa ya ba visibilité boza na posa ya ba vie boza na posa ya ba mbongo ya YouTube bopesa bango na nota chance ba lela boza na taba émission ya boye après kokunda ou bien après kozwa autopsie soki akufi na nini soki eza poison ekoyebana soki eza kaka tension ekoyebana bato bele bazokufa na batation ce n'est pas kaka parce que basi nde bato bazako sala bango boye batation za koya tamsu misala ou bien tamsu janipe nanda kokuna zomo ne fwati nda mbongo na Afrique azana bana na Afrique fois atale la bango mbongo koto ezo ya te eza batation ko mata ce n'est pas la brine muta ko sala ki bana ona bazala bien na Afrique koto ezala so nene nga naza koloba kaka ndenge ona za koka na réseaux sociaux bato bakomi kolela pe na niveau ya Congo toko mona soki eza yo bato ya Afrique bayebi makabwele kana poto te poto eza na ba réalité ebele et puis mutu na mutu abendaka couvertir à son côté na ebite soki R nani la brina kendege libanda abendaka couvertir na sens na epo bato bamtale mutu malamu na ebite soki pe jani eleze ko kende libanda eleza ko sulula na bato abenda aze ko benda kama makambu kote na ye wana na ebite mais réalité est que mutu asi akufi bino bato boza wana soki bokosala cotisation po bokunda ye soki bozongisa nini ebembe na mboka wana nde essentiel na minute oyo ata soki bobandi koloba la brina bomiye asali boye preuve soki ezati ezana ko kolekisa tango ya pamba nga mutu na bino Gilmas naza kosala nasali emission juste mpona ko loba surtout makambo oyo soki la marine auti kosala emission na soepa ya ndeko na biso migeniema mama wana sako banga on dirait aza koloba on dirait bazalaka ndako moko ayebi makambo penda ya nani ya jani et pourtant ce botali bien aza mutu kaka eza ba connaissance kaka donc lelo soki eza na basi oyo balinga kala brine te e komi tango ya koyasika ko déverser bakanda nyoso lelo donc e komi ekoyeba na mutu alinga kala brine na mutu alinga kayete et comme nango makambo a polémique bande ko nanga bozo ya video na ndenge ya mabete ezaka faso oyo na taleli makambo ndango na saleli émission bo s'abonner bo commenter bo tcha ba like on se revoit très prochainement à plus.